Kotia bino na kati na distraction na création mpo ya manifester. Et c'est ça, bozala prudent. E lelo monguli atelemi, aza koluka banani oyo na kokweyisa mpo bazanga nkembo ya Nzambe Mpungu Tulendo. Batata, bamama, bokota na discernement. Ntango na biso oyo, toperdre yango te, sinon ekozala danger. Ndako atandi koseka, yango wana nde losambo ensemble. Oyo nga nde tozokana te. Non, cese tolalaka na humeur moko jovial, tolamukaka na humeur moko jovial, tose conduire na humeur moko jovial, na humeur moko jovial. Et c'est ça, tala côté ya comportement na yo, ya caractère na yo, ya baagissement na yo, na biloko oliaka, na oyo omelaka, na ndenge olatelaka, na ndenge otafaka. Contrôle yango sikoyo, c'est le temps, parce que moment oyo ekosurprendre biso, moment ekosurprendre biso. Indépendance spirituelle, bozala prudent, bozala prudent. Et aussi ne touchez pas l'argent qui provient du sang, car c'est une abomination. Kozwa mbongo oyo ewuti na nzela makila te. Moto na famille azali na bakisi na ye oyo asunga te, tika ye. N'oubliez pas que tu seras toi-même devant le Créateur au jour du jugement. Na kati kateli ya Mpungu, banani balongi, banani balongi te, okozala kaka yo moko. Défenseur akozala te. Ton corps, ta femme, tes enfants, tes amis, ton argent et tes biens ne seront pas là. Okozala kaka yo moko. Mais toi, l'enfant noir, sache que la vérité lui-même, le Créateur de l'univers. Boyeba ke vérité eza ye moko Nzambe Mpungu. Soki ozalaka na lokuta, yeba ke oza na diable kati na yo. Les autres disaient que toute la vérité n'est pas bonne à dire, mais na biso bana Nzambe Mpungu Tulendo, toute la vérité est bonne à dire. On dit que toute vérité n'est pas bonne à dire, mais toi, l'enfant noir, sache que la vérité est lui-même le Créateur de l'univers. Mais bazopeki soki toute la vérité n'est pas bonne à dire, mais la vérité, c'est lui-même Nzambe Mpungu Tulendo. Ne prends pas la chose de ton chien de force, car ses pleurs et ses lamentations, ses épées très tranchantes. Kozwa eloko ya motu na makasi ezali koloba nini? Odefi moto eloko, ozolinga bosana. Oza conscient, oza conscience ke naza na niongo ya mama Kingandi, ya tata Kingandi, mais yo ozolinga kofuta ye te, ozo kopousser baraison edd, oza na mposa bosana. Non, mais ye moko ayebi. Ntango mosu azorappeler yo te mpo azomona yo lokola stupide, amoni lokola azoba. Siko yo olobi lokola azorappeler te, seka bosana. Or ke kolela nde wana ezali mpenza épée moko très tranchante. Na mibeko ya Nzambe Mpungu, alobi tozala na niongo ya bato te. Oui, na ntango ya kokeyela tokoki kosalisana mpe kodebisa mutu na intérêt te. Yo mwana tata wamba Mpungu, kodebisa mutu na intérêt te ke na defisi yo 100 euro, okozongisa 120 euro, komekango te. Mais yo moto odefi, soki ozwi dimo kufa nzala, futa nyongo wana. Ofutaka bandeko ya bato te, oza kodétourner babien ya bato, bambongo ya bato, yeba ke tu tomberas dessus. Tout ce que tu fais, tu tomberas dessus, ekozongela yo. Tout ce que tu fais, tu tomberas dessus, ekozongela yo. Bambongo ya bato lia, bambongo ya bato détourna, bilamba bato defo ofutaka te, biloko ya bato ozwa na magasin kuna, bokoma bokoti na magasin, bodefi oyo, bokoma kuna, okoti crédit ya ndako oyo, ya bilamba oyo, ya mutuka, ozo kofuta te, bibele babosana. Oui. Mais yeba ke ekozongela yo mokolo moko. Ya kokabela eza eloko mosusu, ya kodefisa mpe eza eloko mosusu. Yokanga malamu. Ne prends pas la chose de ton prochain de force, car ce pleurs et ses lamentations sont des épées très tranchantes. Elles te couperont la vie. C'est ça. Donc, tata, maman, faites tout pour dire la vérité. À toutes circonstances. Jusqu'au sacrifice suprême. Tikoloba nini? Komitika mpenza soki bakoboma yo, soki bakokanga yo mpo na verite, simba yango. Fils africain, quelle que soit ta richesse, ne moque pas de pauvres. Ata oza na bomengo, oza na bozwi koleka moninga, kosakana moninga wana te. Car vous etes tous egaux, mais la chance ne sourit pas à tout le monde. Moto na moto oza na ntango na ye, moto mosusu mpe esengeli kozala na bozwi te. Moto mosusu esengeli kozala na bozwi, mais kosakanela bato te. Garde-toi d'aller à procès avec un riche, car les erreurs du médecin s'enterrent avec les morts. Mais celles du technicien reviennent sur son dos. Technicien abebisi eloko ya bato kozongela ye, mais erreur ya médecin, moto akufi ake na yango, akosamba na moto te. Keba koluka kosamba na moto aleki yo na bozwi, parce que ya kofinanse lelo ba juge bakoma corrompu. Garde-toi plutôt que garder rancune. Kolinga te ozala na rancune, ba conflit au sein de lisanga bolingo. Yo oza na makambo na yo, oconsultaka oyo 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 wana te, ba wana te. Donc ozopona lisanga ya bolingo, mais bino bokomi kosala na makambo na kuku. Est-ce que ozomema nini na kati ya lisanga bolingo? Autrefois, tata wa Sambulu ayebisaki bino, moto tokomona aza kokabola kati na lisanga bolingo, aza komema desordre, tokoremercier ye. Ezala mama, ezala tata, tokoremercier ye. Parce que oyo eza su moment ya kosupporter ba bêtises na desordre te. Oyo eza su ba moment ya kosupporter ba stupidité na yo te. Ezali moment ya kotia discipline, ya kotia sérieux. Tata wa Sambula abandi mosala oyo lelo te, kaka bato bazongisaka ye nsima, kaka bato babundisaka ye, kaka bato bapesaka ye deception, kaka bato bakweyisaka ye. Mais lelo nakopermettre yango lisusu te, parce que naza na lobaki na bino autrefois, naza na posa komona koseka na bino, bomengo na bino mpe nkembo na bino. Soki boza kose souvenir, nabaki année 2020 nalingi susu te tozala bato ya kolela. Mais alors, à condition ke bizaleli oyo towuti nango mpo tokɔta na 2020, mpo tokata yango, mpo tomona nkembo ya Nzambe mpuku. Est ce que na bizaleli oyo yo oza nango ya mabe ya kopona bilongi, pesa ngai bolingo oyo sozwi, pesa ngai nkembo oyo sozwi? J'espère ke eza te. Alors batata, bamama, I am lover nak efage, nazali moto na bolingo, mais moto na etumba te. Bino mpe bana na nga molimo, esengeli bozala bato na bolingo, mais bato na bitumba te. Tosimba siku ya tata wamba Pungu, totia yango na misala. Matondo mingi.